Bana Kisangani, oye! Kisangani Boyoma Singa Mwambe, oye! Mbote Nabino Bana Kisangani! Boye Bisangai Nanu, Bozali Malamu! Boza malamu te, likambo nini ezali penza. Oya courant, likambo courant, voilà. Naye poto so la makambonion soana. Yali boso, bana Kisangani oye. Yali boso nalingi na pesa bino nanu merci merci mingi pona boyambi na bino boyambi ngai kitoko nangai na delegation na sepeli makasi merci na monsieur le gouverneur. Merci pe na baebanso oyo batie maboko na bango na likambo ya organisation ya boye inangai. Ndenge na lakaka bino tango na yaka wana kampanye na lobaka na kozonga pona pesa bino merci pona confiance oyo bopesa kingai. Yango nazongeli bino esengela kinaya depuis le mois d'août pona le 2 août boyebite tokomisi date ya le 2 août date oyo tozali kokanisa ba martyr na biso oyo bakufa likolo ya banguna ya ekolo Congo démocratique. Malheureusement, na moment wana na koka kite po na zagi na pasi esengela ki baminga nga batala. Kasi na lemba kite na lobiso ikaka na yoki malamu na kozonga ifona koma na mona bandeko na biso ya bana Kisangani na la chopo mobimba. Bana Kisangani oye! Boyoki nabandi na likambo oyo ya ba martyr na biso boyebi mboka na biso ezali monene banguna batondi ebele nzinga nzinga bazali koluka babundisa bana ekolo Congo démocratique bazali kolembate bazali kosa la complicité na bana mboka Congo tozali nanu na bandeko na biso badongolo miso bazali kosalisa banguna wana pwete bakokisa makanisi na bango yango na eko ebisa bino bana mboka bosala ngele botelemela likambo wana. Boyebi surtout bino bana ya Kisangani. Bozali kokanisa lisusu guerre oyo babengaki oyo ya 6 jours. Guerre oyo ebomisa bandeko na biso ebele awa na kati ya mboko oyo. Guerre wana biso tomemaki makambo wana na tribunal ndenge boyebi bakonzi ya kala basalaka. Congo elongaka na tribunal bakondanaka Uganda avuta ba victime. Yango tosala fond oyo tobenga Frivao. Fond ya Frivao wana esengeli epesa edédommage ba victime nyonso ya makambo oyo esalemaka ya mabe na mboko oyo. Yango na sengi bino bana Kisangani bino bozala
bana Congo ya liboso oyo bokoki ko telemela banguna na biso tokoki ko ndima lisusu te makambo ya salite ya ndengwana ya bosoto ya ndengwana esalema lisusu na kati ya mboka na biso yango bomoni natie mayele na ngai makasi na ngai nyonso na bopesi makasi na mapinga na biso ba FRDC po esengeli ba FRDC bazala na makoki ya kobundela ekolo me banguna bayeba ete tokolemba te bitumba oyo babandi biso oyo bazali kobundisa biso kolemba yango te bakoki kokosa bana ya ekolo ya bana ya zoba bakosa bango bamema bango na nzela ya mabe kasi bakolonga peuple congolais te po totelemi na peuple congolais tozali koloba oyo ekoya eya oyo ekoya oyo ekoya voilà likambo ya mibale oyo nayeli bino ezali ya koyebisa bino ke makambo oyo bozali na yango na motema susi oyo ezali ya bino oyo ezali ya ke tobongisa mboka tobongisa pe situation ya bana Congo susi wana yango ngai nazali na yango yango ezali na kati na ngai baprojet ezali ebele tobandi pe kosalela yango namoni awa nauti banda aéroport ti nakomi awa namoni misala oyo tozali kobenga ba travaux ya infrastructure namoni ebandi kosalema kasi boyeba ke ezali kaka ebandeli bokosepela makasi Kisangani oyo ezalaka kongenga pe kongengisa République démocratique du Congo ekozonga Kisangani wana priorité na biso ezali totonga banzela po toyebi ke soki banzela etongami activité économique pe etombwami soki activité économique etombwami misala pe emonani boyebi bana mboka nazali kotia kobeta sete makasi na likambo etali misala surtout misala ya ba jeune ba jeune bilenge bolingi misala voilà boyeba ke priorité ya président de la république ezali kopesa ba jeune nyonso ya Congo misala na ba engagement na ngai ezali 6 na ba engagement na ngai nazwaki liboso na bino peuple congolais likambo ya mosala ya ba jeune ezali engagement ya liboso me mpona kopesa misala esengeli kobanda nanu kokokisa ba critère makoki oyo ekosala ke misala ebanda kopesama makoki wana biso tobandi deja kotia yango ezali ba agence oyo
ekokomati awa na Kisangani pwete elenge mwasi to mobali oyo akozala na mayele na ye ya kotonga entreprise na ye a engager bana mboka akoma na ba agence wana ba agence wana ekoyamba ye pe etambwisi ye na ba démarche nyonso wana ti akokokisa kotonga entreprise na ye po boyebi ke misala oyo tolukaka otolobaka misala ebele ya misala epesamaka na secteur privé l'état tombula matadi apesaka misala kasi akoki kopesa bana mboka nyonso misala te yango nazali koloba na bino esengeli tobongisa nanu makambo oyo esengeli kosala ke ba oyo bazali na ba ide na bango ya kotonga entreprise bakoka kotonga oyo babengi na lopoto ba reforme tosali ba reforme po ete makoki ezala mpona bana mboka balingi kotonga oyo ya bango entreprise baengage bana mboka misusu na misala likambo oyo nalingi koyebisa bino mosusu ezali likambo oyo tolobi ya pouvoir d'achat likambo oyo tozoyoka naza koyoka ebele ya bana mboka bazali kolela o dollar ekita likambo wana boyeba ke tozali na yango ngai na gouvernement na ngai na motema tozali kosala mayemanso po ete makambo ya nzela wana ebonga kasi likambo wana ezali ndenge nini ya liboso ntango bozali koloba dollar ekita dollar ezali mbongo ya République démocratique du Congo te alors comment se fait-il que mbongo oyo ezali ya biso te ekomi kopesa biso pasi na kati ya mboka na biso wana ezali po ete tosali mosala malamu te biso banso bakongolais bien sûr ya kopesa mbongo na biso moko franc congolais valeur mpona kopesa pe franc congolais valeur esengeli tosombaka biloko na biso na franc congolais me kasi ndenge bino moko boyebi biloko ebele tosombaka oyo tolukaka kosomba ewutaka kaka libanda to na importation bongo mpona koimporte elukaka nini koluka dollar tobengisa sikoyo baproduit oyo tolingi kokonsome yango wana mosala gouvernement na ngai ebandi ezali ya koinverse kobalola likambo wana biloko ya kosombaka libanda tokobanda koproduire yango na kati ya mboka na biso mpo toza na biloko ebele oyo tokoki koproduire na mboka na biso epesa pe bana mboka misala au lieu ya kolukaka kobetaka motu mpona kobengisa baproduit libanda biloko lokola loso biloko lokola masango biloko lokola manioko biloko lokola soja madesu biloko nyonso wana tokobanda kolona yango na kati ya mboka na biso ntango tokokokisa yango malamu
Toko mona ndenge yakopekisa biloko ekouta libanda ko décourager batoyo bazali ko bengisa biloko alibanda po toko matisa yango sikoyo taxe po bakoka ko somba yango lisusu te batonyo so basombaka awa en franc congolais nde bongo toko komisa franc congolais na biso makasi toko zala lisusu na problème ya dollar et matato ekitate po yango nde ezali kopesa biso mutu pasi likambo mosusu o nalingi kobetela sete ezali likambo ya éducation bana mboka nalingi boyeba ke likambo oyo ya éducation ezali motuya mingi po na ngai yango bomonaki tango kaka na bandaki manda na ngai ya liboso alors que makoki emonanaki nano te bato baministre bakolaborateur na ngai ebele bazalaki koloba non monsieur le président nzela wana okoka te ekosimba te po mbongo ezali te nalobi na bango à partir du moment où volonté ezali misolo ekomonana yango tosalaki na yango o boyokaki gratuité de l'enseignement tobandi nano na niveau primaire bana nyonso ya Congo likambo ya kofuta lisusu ba frais scolaires mpona mwana kende kelasi abu oo pia tolingi yango lisusu te na kati ya mboka na biso mwana nyonso ya Congo démocratique azala mwana bobola azala mwana mozui esengeli akende kotanga akende kelasi tokolemba makasi wana te po tolingi tomatisa yango mpe tina niveau ya secondaire ntango tokokoma na makoki tokobanda mpe na niveau secondaire bana mboka Congo nyonso moko te azanga kelasi mpo na likambo oyo ya frais scolaire tolingi baboti bazala na kimia na kote wana bazala na susi na makambo misusu me na likambo oyo etali kelasi te po esengeli to eduke bakongole ebele bomoni ndenge nayebisi bino likambo ya banguna oyo bazali pembeni nzinganzinga ya Congo démocratique bazali kotala mboka na biso lokola eloko ya koyiba eloko ya kobotola alors biso esengeli toforme bana na biso na banzela nyonso po bango liboso oyo tozali kokende bango nde bakozala na makoki ya kobundela ekolo na biso bitumba ezali minene Congo na biso ezali mboka ya bwanya biloko ebele oyo bozali kolanda na mokili oyo mokili mobimba ezali koluka ezali awa na Congo démocratique soki tofongoli miso te banguna bakoya kozwa biso na bowumbu mpo na bomengo na biso oyo tozali na yango na mboka yango wana esengeli bino bilenge bozala eduke bozala forme po ete bokoka kogere bino bino moko bomengo na biso ya Congo démocratique susi wana tozali na yango mpe na domaine oyo ya santé ba oyo bazali na matoyi minene na banzi bayokaki politiki oyo tobandi
y a couverture santé universelle. Et la kisi nini. Kaka ndenge na lobi pona enseignement primaire, couverture santé universelle, ezalipe likambo ya mwana mboka Congo nyonso. Azala na makoki, azala na yangote, soki abeli akoka kokende sika bakozwaye en charge, ba soigner ye azongi nzoto kolongono. To bandi nano na catégorie oyo ya ba mama na ya bana baike o bauti kobotama sika. Po na ba statistiko tozalaki na yango ezo lakisa ke catégorie wana tobungisi bandeko na biso ebele. Ba mama bazali kokufa na nzela ya libota. Po moyen bazwa bango en charge malamu ezalite. Yango tobandaki na bango, tobandi likambo yo tobengi maternité gratuite. Awa na ye nakotala nakotuna na yeba soki ekomi deja awa na la chopo. Po ese bandi na Kinshasa na ba province o ezali nzinga nzinga ya Kinshasa, objectif na biso ezali kokomisa yango na Congo mobimba. Ba mama bakro makokende kobota sans problème, souci ya keo bako kanga mwana, bako kanga mama, tangwa se aboti, atikala na l'hôpitalo, ti papa, akoluka ma misolo oyo esengeli, abimisa mama na mwana, makambwana esili. Tolingi, ba mama na biso, oyo bako zala na esengo, yako bota, bakoka kozwama en charge, l'état kozwa bango en charge un mois avant naissance ya mwana, et puis un mois après naissance tant au mwana botami balandeli epe na ba consultation po bata la santé ya mwana na ya mama. Poto bungisi bandeko ebele na nzela wana. Bomoni souci oyo tozali na yango ya kobongisa mboka pe kobongisa situation ya peuple congolais. Po tango nalobaka ke tokotelemisa Congo pour un Congo fort, pour un Congo prospère, pour un Congo uni, ezalaka po natiaka mayele na peuple nangai. Ce qui peuple ezali na santé ya malamu te, ce qui peuple ezali na éducation ya malamu te, peuple ekozala kaka na pasi. Donc liboso te tosilisa pasi na mboka na biso ndenge tozali kobunda mikolo nyonso, esengeli tokokisa ba valeur wana mibale o ezali éducation na santé. Bana Kisangani oye! Bana Kisangani oye! Toye kovandi sabino awa pona mikolo mibale. Tozali awa ti mokolo ya vendredi, tokosala pe conseil des ministres awa na Kisangani. Likambo tolingi ezali ndenge na lakisi bino kozongisa Kisangani na position oyo
ezalaka kala tokoluka ba projet nyonso oyo kosala ke kisangani etumbwama na yebisi bino likambo ya infrastructure na yebisi bino likambo ya energie nyonso wana ezali priorité oyo biso pona tobongisa mboka kisangani nazali awa en séjour na koyamba bilenge ba étudiants na koyamba société civile na koyamba pe bakonzi ya ndenge na ndenge oyo ya mboka na biso awa kisangani pona yoka malamu malamu na matoyi na ngai moko makambo ndenge ezali kokende ya misala tobandi pe makambo oyo etikali ya kosala ya misala oyo ekoya kasi nga naza na bosengi moko kaka mpona bino ezali likambo oyo etali bomoko mpo nayokaka pasi motema na ngai ezokaki pota ntango nayokaka likambo ya bitumba kati na bandeko na biso bambole na balengola Kongo o ngai nazali kokonza ezali Kongo ya unité ya bomoko namonaka mwana Kongo nyonso lokola ndeko na ngai soka za mukolo lokola tata na ngai to mama na ngai soki aza muke lokola leki na ngai to mwana na ngai soki aza moto a elongo moko na ngai lokola ndeko na ngai ya mwasi to ya mobali Kongo nga nalingi kotonga Kongo oyo nga nalingi kotikela bana na biso bakoko na biso na bakoko loko Kongo wana ezali Kongo ya bomoko soki biso bana Kongo tobandi kokabwa na kati na biso boyeba ke ezali porte monene tofongoleli banguna baya kokotela biso na mboka donc tozala na mayele esika wana tosala erreur te ya kotalaka moninga na biso ndeko na biso kongole lokola monguna quel que soit likambo oyo bozali na yango kati na bino likambo oyo eleki communication masolo na motuya ezali te quel que soit likambo bozali na yango oyo boweli matata oyo ezali kati na bino bozwa toujours sagesse ya koyeba kofanda esika moko pe kosolola bokomona ke na nzela wana ya kosolola makanisi pe mayele ebele ekobima kasi soki boponi nzela ya bitumba bokomema liwa bokomema mabe ekopesa mawa na mboka bomoko ekozanga ntango bokozwa sikoyo likambo euti libanda bokozanga ndenge ya kobundela ngo elongo mpo ete boza na bokabwani kati na bino ngai Kongo ya ndenge wana nalingi komona yango te Kongo oyo nga nalingi ezali ya bomoko mpo nayebi ete bana Kongo nyonso surtout bilenge na biso ba jeune soki opesi ye makoki akosalela yo eloko kaka ya mayele eloko moko ya kitoko
Donc tozali na ba jeune bazali na ba idée et belé ya kitoko ba linginde ko luka ko sale la ba idée na bango biso ba mikolo tokoki ko yebisa bango maloba ya boinité ko banda ko ina moninga na ye elenge eza malamu te biso tote ya kabango kaka bomoko soki totei bango bomoko wana pe basaleli yango ekozala toujours bénéfice pour la République démocratique du Congo. Donc bosala makasi bandeko na ngai na lingi lisusu koyoka likambo ya bitumba wana entre bandeko na biso bambole na ba lengola te. D'ailleurs awa na ye Nayoki sangwa malamu epa ya gouverneur a ebisingai que ça fait au moins 4 mois bayoki lisusu likambo ya bitumba ememi liwate na lingi elongwa na 4 mois ekoma seko na seko pona bandeko oyo balongwe na mboka baye o bazai ba déplacer ya bitumba wana na lakibino ke gouvernement eye awa ekozwa makambo na bino en charge ti tokotala ndenge nini bokoki kozonga malembe malembe na bamboka na bino esika boutaki pe bobanda activité oyo ekopermettre bino botelengana te bobanda kosala misala. Voilà bana mboka bana kisangani boyoma mwa maloba moke nazalaki na yango pona lelo na lobi na bino tozali na bino awa pona mikolo mibale lisusu donc nakoza na occasion ya koyoka lisusu makambo oyo bozali na yango oyo ezali kotungisa bino poete vi na bino e banda kobonga eloko na lingi kosenga bino ezali ko continuer kosala ngai confiance ndenge bosalaka ngai mokolo ya le 20 décembre 2023 ngai na ye konyokola mwana mboka Congo te na ye kobongisa situation ya bana Congo na yebi ke nazali moto na kokokisa makambo nyonso te po nzambe na likolo nde mokokisi makambo mekasi na kosala mayemanso po ete situation oyo ezali lelo ntango ngai na kosilisa mosala na ngai ya président de la République nakoka kobongisa au moins situation po ete oyo akoya na nsima akoka kocontinue na misala oyo ngai na bandaki. C'est pourquoi nakosilisa na likambo oyo boyoki nungunungu oyo bazali koloba likambo ya révision to ya changement ya constitution. Likambo wana ebangisa bino te bana mboka constitution na biso ezali malamu te constitution na biso ezali kosenga bana mboka oyo bazali na mayele bafandela yango bakoka kotala likambo wana me banguna na biso lokola bayebi ke ngai natelemeli bango balingi baprofite na nzela wana bakosa bana Congo likambo oyo ya bamanda oyo ezali na constitution oyo elobi ke manda eza be mibale soki osali moko peuple congolais apesi yo ya mibale osali abu pia likambo wana mpona kochange yango esengeli kaka peuple congolais ye moko oyo abetelaki yango sete ezali likambo ya président de la République te
Kasi président de la République azali garant ya bon fonctionnement ya mboka. Tango azali komona ke makambo misusu oyo esengeli ya tala oyo ya peuple te lokola ya ba mandat. Mais oyo ye asengeli atala. Tango azali komona ke makambo wana eza kotambola malamu te. Mais esengeli ye abenga bana mboka misusu atala ndenge nini bakoki kotia mayele na bango pwete bakende noki noki makamwe bonga botala loko andakisa ya likambo oyo ya gouvernement tosali maponomi le 20 décembre 2023 ngai ba vote ngai pona volonté na bino ba investir ngai le 20 janvier 2024 mais gouvernement eye ko banda mosala na yango na mois de juin ezali normalité nyonso wana parce qu'il fallait koleka ba étape oyo constitution na biso ezali ko senga wana lokola par exemple likambo ya ba mandat na assemblée nationale ezali eloko moko validation ya ba mandat na assemblée nationale ezali eloko moko ekosalema en deux jours tokoki kozolango un mois te pour être bureau provisoire et ça la misalati bureau définitif et royal ofan donc ezali ba biloko andengo wana o esengeli kotala pour être toko kakobongisa yango eza lokola likambo ya ba gouverneur de province botala ndenge ba province na biso ebele ezali bloqué pour être assemblée provinciale ceux qui ba sepeli na gouverneur te ba bandi bitumba ba bosani peuple congolais ba komi kobunda kati na bango oyo alingi kolongwa te oyo alobi ke okolongwa kaka donc biloko wana il faut totiela yango mayele totala ndenge nini tokoki kosilisa yango po ete soki gouverneur azali wana susi na ye mission na ye ezala se moko ya kosalela peuple congolais nde mwa bandakisa na pesi bino mpo nalakisa bino ke constitution na biso ezali malamu te esalemaka d'ailleurs na mboka bapaya et puis na bapaya bango moko bazwi ba mode de fonctionnement na bango baye kopesa biso yango awa biso constitution na biso esengeli esalema sur base ya bizaleli na biso moko peuple congolais yango wana boyokaki nalobaki likambo wana kasi ezali pe likambo ya urgence te tobanda kobunda kati na biso bakongolais nakodesigne na banza année prochaine commission nationale oyo ekozala na bato ya ba discipline nyonso mais oyo bazali bana mboka batia mayele na bango ba botela biso constitution oyo ezali adapté na ba réalité na biso Congo pe oyo ekobanda ko handicapé fonctionnement ya mboka te po constitution basalaka yango mpona moto moko te constitution basalaka yango mpona ekolo pe po etikala seko na seko tant que ekolo ekobanda kozala donc nazali koloba na banguna ya Congo ba profiter na likambo wana te po bakabola bana Congo surtout baike oyo bazali komibenga ba opposant ya nzala oyo bakoki bitumba ya opposition te bakomi kokende koluka banguna na biso
ba Rwande baya ko sali sabango babundisa Congo na bana mboka Congo. Soki bazali na mayele lisusu ya kopesa na opposition te bafanda basala misala na bango ndenge ezalaka. Batika bana Congo démocratique kimia, tozali na besoin ya kimia, tozali na besoin ya concentration totale ndenge tokoki kobongisa mboka na biso oyo d'ailleurs ba opposant wana ba ike ya ba opposant na bakambaka pe mboko yo babomaka yango biso tozali soko kobunda totombola mboka na makambo yo babebisaka tobongisa bisika o babebisaka babomaka lelo bakei kobatama libanda ya mboka babanda koluka mayele na banguna na biso ba Rwande batala sikoyo ndenge ya koboma mboka na biso. C'est vrai na lingi na préciser likambwana likambo moko esika wana tango na lobi banguna na biso ba Rwande ezali peuple rwandais mobimba te. Banguna na biso ba Rwande ezali régime oyo ezali pe konyoko la peuple rwandais ndenge ezali konyoko la peuple congolais. Régime ya moto wana o boyebi na lingi kotanga kombo na ete pona pese valeur nde moto nazali koloba ezali ba rwandais nyonso te. Biso peuple congolais na peuple rwandais tozali na obligation tolingana po ba problème tozali nango na Congo yango ezali na Rwanda yango ezali bisika nyonso na bamboka nyonso ezingi biso yango ezali na continent na biso Afrique. Esengeli ba africain batia likambo ya bitumba pembeni batia likambo ya bokabwani pembeni bazala pe na bomoko ndenge na tei bino awa bamona ndenge bakoki kotombola continent na biso oyo Afrique. Boyeba ke continent na biso ya Afrique ezali continent oyo bato nyonso lelo bazali koloba ezali na avenir. Avenir wana boyebi pona nini ezali pona population na biso. Population africaine ezali population jeune ezali population ezali na avenir. Mais kasi avenir wana esengeli biso ba mikolo biso ba konzi ba kambi ya bamboka toyeba ndenge ya ko bongisa avenir yango ko garantir avenir yango po bana Congo bana continent africain bayeba ndenge ya koza na makasi ya ko bunda lobi. Natondi bino botondi bana mboka kolo nzambe azala na bino abatela bino tovandi na bino awa mikolo mibale tokomona na lisusu. Merci beaucoup. De la République vient de s'exprimer tout.